Lelo na eko tanga kombo ya Jael Show. Na eko solo la ye bandeko na memi yao. Jael Show likamo nini? Na mopa mokonzi. Jael Show abeleli. Jael Show a solo liboye. Akotika ma fils na ete. Mopa mokonzi ma fils ya Jael Show. Jael Show lobi akotika. Kaye tembala oyo bako mona jij. Jael Show. Likambo nini na mopao mokonzi. Alobi ako tika mafisite. Balobi azana sida. Soka azana sida. Mafis azana sida. Mama Ali azana sida. Ba ex ya kofiolomide bazana sida. Ba ex nangai Jael Show bazana sida. Ba tunyozo bazana sida. Mon père, mon cousin, ma fils, na ye bien bien, ye pa ye binga bien, mon bali nangai. Jael Show bande konga na memiango la zana pa yokobon bangote. Mikola obi, azo benga ye na komba ma fils. Ma fils, akotika ma fils na ye te. Bande ko, oli ka monene boye, Jael Show. Respect na mon père, mon cousin. Respect. Mamoyo, likambo nini na mopao mokonzi alobi akotika mafisite. Mbaloba komona juge. Mbaloba komona juge. Likambo nini Jael Show. Problème nini yo na mafisi na yo. Yo na mafisi na yo bozoela nini. Likambo nini. Nasuki wana. Ciao ciao.